Satan na ibi pesa utate. Rando na bango hotel banda na zalate. Ba changa ko cha. Na ena mukine fort na ngate na surtout kana bima chebiso na komi pe mutu. Leo comprendre que nzamba koli sanga selo kwata. Siko na lande makamna nga vite zo changa reta na shataka ipa mona na ngate na kolukela ewa wapi yo. Ranki Pasteur John, le différence nini au sala na basi bazo sala divorce na basi bazo linga bakota na ndako libala. Wane komama partout. Ngana kamera moi so akoti libala moni kreta linga boye bo pese faute. Te assez trompé na landi bisi na poso pesa ki tourne moteur comme ça matadi na moni za kokufa. Na pe maté. Foyeba. Zaka clair na vie. Ndeko ko boya ka mutamona mbiskada boy na été. Ogolinga pe moi so landeke ne bandi moi na katete makama fa ko bendi nzoto. O prévenir danger ko koto mabele lobi olongo na avant. Lelo makamnini oyo mona kama be na malamu na politique mboka na biso. Te politique mboka etalinga te. Ngana vivre na Congo lokana za na Tchad lokana za na Angola lokana na Soudan. Na iba ke na Congolais kana carte électeur. Poko vivre na ngana iba te so na Congo so na za wapi. Comme na niveau mona so pese conseil tantôt ça na nzala. Conseil européen c'est tantôt kufile ba parents. Conseil européen sa fille wana zotam na iPhone tantôt yene mtale saranda. Mwana mobala zo finge muyibi. Abimi muyibi pona don. Mais kaza na ngo soka lobi na fa normal ba kopia été. Tika iba. So ba bomie. Mais so ba bomie ça mikumba copie na ye. Ndeko. Oh. Pamba ezate, ofele ezate plus facilité na mukile zakate. Talaka nzambe kolo yo. Yo moko moni ke na mukilo kokito senjo longo comme longa. Oui, bango. N'habite? Et ben, beaucoup sur mi bomi, parce que pas sur papier taroni. Fimbo. Comment ngana ko quitter na milongo na nganza ma pesi ke tum ke ko milongo li savanga, faut que ne li fait lo. Tala ba dega. Mais na moni mukina ko quitter ngamo ko longa na longo linge comme. Nano mona te na quartier na za zoba, na tanga te. Famille nanga bolole. So hotel ba copie nanga salité, mais na moi si mo na pesa ke ba ordre to saranga ko le kabata banki. Wazana matoi. Ayoka. Na wela na mutute elo na wela kana ndingaka lokumute kana na ba chaque fois rôle nangese ya lipapa apesa ba projet na mutu soka za pia ka kotso wese asukoli yo akeno na kwa quartier po na couper mais soka mbongo bimi na poche chema mo linga su lipapa OK po na sapato ba kopite na makole or sapato l'union intérêt ko za na mbongo tokerenye ero kotika la pia ka sapato bani zongi sanga lukama sana pasi nani lipapa c'est le plan mukili soko tangyo sa honneur. C'est le plan nzambe soko lekina nzela kwata ndia benjo posa lele malamu za mutoloku ya lokumu. Siko nzambe na bato kopona na nani? Comment mwana tia ndumba banda bunduma na bomwana obabeta ekara. Abima na mibali nyoso mena suka bali mobali aliaso mwasa verge kuta kokyo bala te. Yango moni ba politicien nyoso na pesa ka bango courte po baliaka mboka. Le pasteur John, initiative ya rozwa pena mate ya oyo. Au sala cours ya théologie, ils ont la révélation en Zambé ou bien ils ont biloko moko boye yaka par inspiration boye pasteur John balamoko acheli ya na terrain balamoko bandiko. Olobi pe bien. Kala yo nanga to ebaika matembele ngai pondu. Siko ba matiti nyoso ebima batu balia nana découvert po biso sotolia. Eza muta kutaka na mokata tambo na fufa moni mbisi ezate amonika makasa mwa ko lemba bite na signé boro tango abuka mbeko tana mota tali pe danger ta dama tonda beti lisolo pe panzana biso so tomo liango biso nyoso donc eza de chez mawa lo les a molimo mukileza kwa kwata basi retourner nazo bisayo ngata passer la bisinga alléluia passe ko bonga no di mananu amen si mona retourner na likambu nini po pesa na manka pananga tosaka nzambe zala courage abuo lo les ape pembeni ngana ko kotsana ba verset kilikili te otika na manka ko excès de reba bible ko tia nzambe su tembe na kosi keba yo omoninga na ko se glisse na moni ndumba ina ba capote na mini bocha fi wana tanga taki roba mula ya zonu kalibala nana bengai partout tambra na famille na babiki otuli ora za na posa mobile masomo na mibala ko ba fantiro ko abiso. Yo boza aventurer na mobali na parmi baba aventurer so moni congolais zo vivre banga façon comment zo foutre la sama karo compagnie mabombi moi sina bana place zo foutre bakoli na ina kindumba mena se pera na bandumba po baza batu nzamba sa oya challenge mama kutabotanga na zo longi na nyosa loba na yoka keba bongo yo nete so comprendre. Oh via kwata salaire muke bana 9
Sans appui, mais bazoko là. Bakolo nini. Nzambe. Landa pa sortir là-bas. Moi, mais là, t'as mis qui? Azate. Mais tout le monde a kilo, on dirait ça Yassima. Yo. Même maman Botayo. Ako koto na konkira sa challenge na ba ninga likola presa vie. To mona ba mama osoka bimi aye. Ngai andu beta maboko. Bino bokansi likam. Maman nini? Plaisir encore ya kokuta na bino na nouveau numéro na biso balandi Idiofa News télévision to pesi bino lisusu moté pour la deuxième fois to kutana susu na prophète lité ya pété. Ouais, mais ça n'a vraiment qu'au sous là, nabino, coupé sabino, babilengino sur la télévision. Tu veux bien que la liboso t'as les canachènes, nabiso déjà autant que les canachènes nabiso. Nazo profiter coupé sambote na Vienna David. Il est mort en Norvège, na pesi mbote les sous na Vienna Richard Makuka. Bango pena ba sengi vraiment que les grands baoba. Tout coup na pasteur John, ba fidèle abonné à Idiofa News télévision, bo s'abonner massivement na quatre chaîne nabino Idiofa News télévision, nga bino grâce ko BC, hein? Serviteur na bino mécène ko pesa bino actualité nyon sur les canaux YouTube na biso bo sanate ko s'abonner massivement na quatre Idiofa News télévision bo s'abonner bo partager bo liker émission ba commentaire na bino ba remarque na bino ça la biso bien vraiment na sima caméra tous na moko bino dik dikembes mobile ya pembe wana contrôler ba image ye ba benge pe na charge ya image na quatre Idiofa News télévision na petit mbote là vient nga dide ki mwanga motema maman Samantha bo fois to mekempe ko kota na pasteur John To et actualité nini ezoli kanaka tsamboka na pasteur bonjour. Bonjour mon frère. Idiofa News etondi botondi kokuta na yo vraiment tous en sengo na ministre malgré ba condition ba mo tous en mais ya musala to mesana ko sala boni nzoto. Kuna kutu je bon. Omoni bato ba comprendre te. Ndeko mbote kako ya mbote e ya mbele ya mbote la saki tadam ya mutu ndenga sana kati. Olaninga très bien. Oyebi mbote eza lokola fenêtre. Mbote eza lokola miso. Mbote eza lokola elongi. Na te so comprendre. Na comprendre. Au moins nzoto mobimba. Eza yo moko. Mais mutu abotola nzoto lokumu mais nzoto mibesa ka nzoto moko. Au moins na kateke afo kata likambu fo mutu afungola miso amona pesa solution nzoto ndimi batosi. Na te so na bini. On remarque que même kotambola. Il faut mutu a diriger makolo. Makolo musane ka kotosa makamu mutu etindi. Mais ce que la nizote mobimba mutu abotola lokumu mais ce que tala zape mukenzo teleke na munene. Au moins na kateke ko kende usala accident ba na nzoto sa mutu ba kolela o mais ba kozana ba doute. Mais so ba na mutu sa nzoto ba kolelo mba moko ya ye. Nakosi faut comprendre. Voilà, balandi Idiofa News télévision, tout ça vraiment na pasteur John, bo senti que ambiance ya makasi vraiment beaucoup tabo s'abonner mastananga moko ya swag jo la tube idéologie dit de Yulu ba mastananga vraiment ya base mabo s'abonner na kati ya Idiofa News télévision. Pasteur John refoulé na poto, voyage vacances Sicily, au koki poto te ou bien ezanini. Nyo se pesa bien. Wana tu na sepeli bo, ezaka ba tunde salaka na zongi bien. Soy ba bi ba refoulé très bien, au palbi vacances Sicily très bien. Donc, nous avons le bâtiment, mais nous avons pété un base challenge. Au moins, objectif est zani. Joueur à la poste équipe gagne, banga makela ba supporter. À la poste gagne, le Canada équipe c'est SCP là. Oya za na souci makamne kende libosa tala kandenga zo tamba na quartier tende ba otonga e. Soko bando landa mato ya batu ndenge ba chola kayo alata kama be. Yeku tubanda tongo lipapa kaka. Yeku na tricot. Si on peut si bango matoy, au côté manka, aucun souci, on peut bango avantage. Nga na veruyanga, yo kanga bien. On a ôté un mouton yo mon frère. Batu ba comprendre te. Tala, au moins ni vie érotique à la vie c'est le colom kindenga cha. Chaque mutaya na mukili ata dondu te. Ana l'air na époque inatan. Yeba yango ofele za na mukili te. Oh nyoso kuti na mukili azo participer azo contribuer. Comment y a malheureusement la fourmi? Oh bébé à l'ikasa et le qui fourmi à mukolo na âge. Pour fourmi à Coca-Cola kanase l'ikasa bandika na tongo c'est le qui fourmi na mune. Mais na se azamba wana fourmi à konzaka terrain mais na miso mona na à l'arrière. Tanga kolala ba matele na quartier na okimate. Ah okima. Biso to moni ba fourmi te mais lui a kimini c'est que terrain na ngata na za pomba te mais na quartier kokota et sa propriété privée. Chaque qui muta poser na place à ça. Nano mona te na quartier na za zoba na tanga te famille nanga bolole so hotel nge ba copie nanga salité mais nana moi si mo na pesa ke ba ordre to sa nga ko leka bata banki
Croisana Matoi. Schéma challenge. Voilà, voilà, Radio News Télévision, tout ça toujours na Pasteur John. Bon, vraiment pour nous c'est tous ensemble na Pasteur John. Pasteur John, actuellement vraiment aux hommes na vie na yo ningo banda ko sala avant au voyager na lelo ningo zongi vraiment au senti que gaz na yo est diminué ou bien aux a toujours na top. Yondo e bingana ba gaz té na sala rolo na sala ngo depuis kala. Modèle na terre ka modèle na terre ka makolongulu. Ka modèle na tambola na makolo na terre na bis na zaka na même message. Mais il y a des actions différentes. Il y a des contestés, il y a des bandima, il y a des changer de langage. Le lot de l'épée comme référence à Moutunios. Et quand tu es dans l'église, Moutunios va te faire que tu l'épée, tu souka tirer les sobons à terre. Na wela na mutute. Et là na wela kana ngara loku mute. Kana na chaque fois rôle nangese ali papa. Li papa après ça va projet na mutuso kaza pia ka kotso wese asukoli yo akeno na kwa quartier pour na couper. Mais so ka mbongo bimi na poche chema mo linga su li papa. Ok, pour na sapate ba iko pité na makole. Or sapate l'union intérêt ko za na mbongo toke renye. Ero kotika la pia ka sapate bani zongi sanga lukama sana pasi nani li papa. Na tikala li papa. Voilà, il y a News Télévision, tous on a vraiment ambiance au Nyon ces oleka awa. Na pesi mote na boss Didier Likwika, au pena balobi bota service, DDK sécurité aux apena na ville qu'on a na même ligne pour na besoin sur voyage, visa, maramnion so. Et ça qu'on a Pasteur John Lelo bandi balandi il y a News Télévision, balingi baeba pour na yo Pasteur John. Comment ba membre Nyon sur Lelo ya politique ya mboka na biso, bango Nyon sur Lelo. Ba bilan na bango ezalaka négatif. Bilan na bango ezalaka négatif. Pour na yo taki mwana mboka Pasteur John. Théologie bien. Ba bilan na bango ezalaka négativité. Et ande ke biso na bango na bino to comprendre bango mabe. La nanga bien. Na vie négative ezalaka te. Est-ce que obi que chaque sa réussite? Na habitant yebisama. Oui, échec pe sa réussite. Na mona mutakenda likambo esali échec ba wololi ye. Mais bimi reçu tu peux kimisa soka kenda ngakuta na danger. Na mona mutakota kasho ba wolola bolole azaka kutu makamali malili la koti kasho ndengeni. Nzonga na mpepe na libanda ngaka kufa nzamba kimisa na kasho sa motif abimi innocent ya bolole na kimisa na liwa. Yokanga na mona batu msu na famille nzamba bomba bango na nzela batanga te po ba sous-estimer bango mena suka ba koma ba patron. Comment atangi take comme patron? Soka le kaki na nzela ba école nde banga bali afa ke tela mutaso ke ndoko malore ya to longelo na mukilimba mbangu. C'est le plan mukili soko tangi sa honneur. C'est le plan nzambe soko le kina nzela kwata nde abenge posa lele malamu za mutoloku ya lokumu. Siko nzambe na bato pona na nani? Parce que comprendre mabe. Comment moi na tia ndumba banda bunduma na bomwana obabeta ekara. Abima na mibali nyoso mena suka bali mobala aliaso moi sa verge kuta kokyo bala te. Foyeba. So kongoli makambo yo challenge. Yango moni ba politicien nyoso na pesa ka bango courte po balia mbonga mutoki ba mériter. Likamna lo baka ABC so balandi pe solution bi et bimi. Mais tout ça ngana na rien à voir. Politique eza ngate. Na obeta ka lisolo ka ke boye ba place boza. Yo kanga très bien. Ko wela ko mata mutu ka toke ne ba Congo ça vérifier carburant. Erreur. Pasteur John, non comprendre Pasteur John initiative ya rozwa pena maté ya oyo au sala cours ya théologie ezala révélation en Nzambe ou bien eza biloko moko boye yaka par inspiration boye Pasteur John bala moko acheli ya na terrain bala moko bandiko olobi pe bien kala yo nanga toyebaika matembele ngai pondu siko ba matiti nyoso ebima batu balia nana découvrir po biso sotolia. Et ça, mouta kutaka na mokata tambo na fufa moni mbisi ezate amonika makasa mwa kolemba lemba bitena signé boro tango abuka mbeko tcha na mota tali pe dajeta dama tonda beti lisolo pe panzana biso so to mo liango biso nyoso donc ezande chez mawa. Pasteur John le lo avantage no kutana ngona musala na yo to bidaki que Pasteur John auto voyager na musala oyo et puis ba makamusu to moni malgré akoki poto teto lo bango bien. Vinae bonga na kin fois si ça on a kin. Merci. Au compagnie ka penda très bien. Au moni quand le lobby penda très bien. Mon frère, au moins na Congo. Congo le lisanga ya tembe. Na tambola na Congo lo kwa mopaya kwa ina pe mususu ya ta langité. Kaka na Congo on nzamba fungoli grâce à Pesilipa. Et là qu'on a fungola ka baninga misusu ba e baboy. Komi pesa ka faute te quelque soit condition fio kuta inango. Koyoka maloba batute na qualification bazo pesa weza yote sa condition findike che obongo. Nani a rolinga ye moka ke na danger na place baninga bazo progresser atika la bongo. Erreur. Yo so moninga na zoli ya pondu ndunda pondu. Kotuna no ngate ke pourquoi na lingi pondu comme ennemi juré.
yaka na musuni pesa nga soki na boysi molobi ta olingi matiti pona nini mais bino bomona mutu na danger bo choli sitala webi lona pesa conseil mon frère omoni vie to changer vie no peut que kufa fa ba kosike ba lokiyo même maman botayo ako na concurrence sa challenge na ba ninga likola presa vie to mona ba mama osoka bimia ye ngai andu beta maboko bino bokansi likam mama nini balungana kasi bana baninga te bango babongi tala bino mama chaque mutazana saison vina na ye na koko c'est ba 40 ans na parler ne pas dit que na linginga na tikala wana na zomona méthode na ngana conjoncture na meki na kocholema partout yango mo na vie ko seka ka mutute zelaka na cercle bongo tambwa na kombo na ye soka zotala vandanye ndeko na mona batu na famille ba bongate mais na suka akoma ko futela quelque part soko keko waya urupe ke pa na oleki tike na mwa fufu tango ko keno batin na commune ndeko moko pa zalaka pesinga solution na zo vérité et puis na zo ba vérité ni botika kombo ya bato baza na difficulté ko tambola na ngol mais bino bosi bobonga na remarquer ba famille bazalaka so ba na malika mama longa babenga ka bato baza na mwa mbongo po ba coopérer na bango po biki bata ba pui po ba pesa muto aza na difficulté sango matanga to ya fête zakapa pasi et puis zalande ko na bango propre zala pierre ke lotala bango ba ko miso boy yo komba lopango yo torsiona yo mema bébé to e makambango ndeko no propre lokola mekio bonga komisio boy okotala po ke na ndako na ena mwasi na mwa pesa valeur de sate po modèle azolo bana on dirait mutu mo banga batinda somba mapa na olo bango na yebi yo moninga na kino tamba pa bandeko tute soni na ngetika la pa nanga ndeko honneur ko tali yango te kufa na honneur ba chola bembe na motambola pa batute dana bando musoke talo kendaka la pesa yo fufozolia yo kansa lingyo tango okeno mona tkelo tonga akoma ko lia mingi yo ka ko tongi ngapena ndimaki te akweya licho na ba no vérité et loko eleki mabete ko tambola na kombo muto nzamba pesi pemo ebilobi na ete ochola ke pomeki ko zwa nzamba ko confondre yo. Voilà pasteur John Tolandi vraiment comment on a lelo par rapport à la vie actuelle bana basi na biso ya Kinshasa habillement na bango monique lelo bana basi vraiment kolate comment mabeo soutien te kama soutien tout là olobi bien yo lobi mabete conseil za wana ya boye ndeko ko ele la ko pesa batu foti te ne siko makamba kumita batu mitema te to lia pete ko tikala ko juger te to la pete lo barato tika mabeto sala malamu mais mututu sala courage o moninga na kosa se glisse na moni ndumba ina ba capote na mini bo chai na kicha ko pona fanda mate anga na koteya soki changer ngo boka ba capote komi nzam soka moni ki mate na nge européen songeli copie na zimi ba ina songeli kindumba yokanga bien o moni batotu ba sala mobulu na ba fio solo ba wana ba lingi mobulu te conjoncture ya pasi oyo yebite tante oza bien musu sa sana fa bima sa ngino aboke ye ndunde zali mutu mtaluka fufu bazati lelo fi wana tanga taki roba mula ya zonu kalibala nana bengai partout tambra na famille mo babiki otuli ora za na posa mobile maso mona mibala ko ba ventire ko abiso yo boza ventire na mobile na pa mi baba ventire na zo ba no vérité yo ko mona mutu malamu ko te musu batika na mabena ngati lelo kolo mokilikuta lingama ndamu bongonga na te so comprendre na comprendre na opesa ba périmètre ba piste fi musa zotel o mone mwana mukena kindumba nzoka ndemu tazoleza ndako na bango mikolo eza ye akobeta lisote po bochola bango na ko sote ndeko ko zaka champion ko chola te Congo nanu ya biso moko ezana ba manka ko pesa batu pante apeto ko sakisa takanga biso so moni Congolais zo vivre banga façon comment zo foutre la sama karo compagnie mabombi mo sina bana zo foutre bakoli a challenger ngana père ba fille en faut dit mama kende ko sa font mando te kakata kindumba okufa fa na bana ba schéma te ya mutu polele na yina kindumba mena se père na bandumba po baza batu nzamba sa asala na yina batu basomba masanga mena linga bata kwiti po balango na makambo yo kantsalo kwa ya alingi ba dossier mité makuta ba blessure akufela mwasi ba iba embongo atala nenga zalaka kweya soka betili solo boko chola bata na simakuti pa bosa na nyoso yebaka mutu po pese faute na kotika ko chichaka mutu te na ote vrai kokola ngana koli bien e bosi akoli bien ngana sombi pantalon est-ce que on a sombi pantalon
et belé to kola ba pesa so ba pantalon so muta la tiki nda pesi biso lokola pesa nga ba pantalon ko commander fina nga po kabelenge lamba ke ba yo oya challenge mama kuta botanga na zo longi na nyo sa loba na yoka ke ba bongo yo n'était ça so comprendre non comprendre na pesa ba piste oza monde ka isala po ezana ba dossier mutu nzamba ko tinda nga na bonga menzela l'excel ngeza ya kwa ata même famille na so batali mutu alingaku akufa bopone linga poto menzo kanete matinga nzela mbanda mingi na babalinyela ko toboka balingi bakufa yoka ba rapport naka ata na bombi ko foise mama balinya to mataki na mwana bino ngaki tonga to kufa soko yoko bani ko kele sufa yaji te or nzela wana ndeko tshela ngamba pona koma patron sakana yo parcours raccourci renversé objectif correct comment mtalala kana toko ko lia mabe meta mabuni na tongo complet non parce que schéma voilà comment vous t'amènez la loto comme na match à quartier so ça va vitesse on dirait ça entraînement mon mais loto ko yé mais na balé vitesse pe mambango uti wapi challenge o via kwata salaire muke bana 9 ça appuie mais bazoko la bakolo nini Nzambe landa pa jotira bana moko melata miliki azate metombola bango kilo ndire sa ya sima yo au basi voilà pasteur John ambiance c'est ça makasi vraiment balandi dio fa news télévision na pesi mbote na vie nanga Rex Mbuluku Janine Tsunga viens nga Janine Sita Tsunga le gour des temples pendant mkolo bilamba na poto bambote belé vraiment tous na pasteur John to mekempe ko kota pasteur John lelo total actualité moko izoli kana mboko na biso Kofi Olomide concert annulé Ferrego la concert annulé ba combattant ba télé mina peut pasteur John pour soit tigala pe kuna linga za combattant ou bien linga za radio diaspora normal conseil na ko za la nini be impression na ko za la nini par rapport ya annulation ba concert au nous seulement entre congolais et moko munguni ya ndeko na au moins ni lo ba comprendre entre ba congolais nyonso mutalingi Congo ko le kamuninga zate mutu pa ini Congo le kamuninga zate ba mise ba za intérieur ko le mike ekota pour ba gagner lipa bango pe bazo pekisa po amoni ke passe ça na lokolo mutu mwasa la fête ezate faut comprendre et on a presque d'âge ceux qui le quoi pas na bino bozaka na chance ko bala te fille moko bali mariage za lelo bo sali makamutu boka na poka boche ba kiti bongo ça la fête ke ndaka ba voisin maman kufi bon continuer fête te bo tika bolela maman wana il faut comprendre so comprendre c'est que fait facile la réponse c'est ça wana faut oyebaka ebembe akale zaka soki ba moni ebembe faut basodo bakate lango sali lelo bibembe bakata rasu salite l'état peksa bango to bibembe leka bango mingi nde foyeba comme nazo ba soko comprendre goyeba voilà tout ça toujours na pasteur John na pesi mbote na ordinaire design maître ordinaire design na pesi mbote na Victoire imprimerie Isaac na pesi mbote lisus na ser na Jinif Kamala na pesi mbote belé balobi Mira la belle Mira la belle bisiko zali Mira zo qui est vraiment une émission na biso toujours na pasteur John lelo vraiment comment on a vie actuelle par rapport à ba vie to na Rolexa na batan kala na lelo vraiment moi différence c'est alara parce que différence on attend côté na ba vie na biso lelo batu mususu lelo bando ki na église batu mususu politique esimbate batu mususu vraiment tant que yo moi na oyebisa yo boye ko kabela ra vie na yo misala molilité oh c'est na so bonga te pa mfuteme za makasi lokuta yokanga ndeko omoni kolo mukini soko lingyo beta calcula ko banga makamyo songa kana source tala yo moko cheke yo koma yo kokoma lelo na makamutu ba loba nona ba difficulté au mona na pas yebi ke ndoza muta suka selo bato mais côté nzamba zo comme solo bi par rapport à muto banga makasi liba kufaki c'est que ça de bien ya mibale ngana kotsa ka faute te ke na pesa sata pouvoir po ngamoko na ko pimela ngako bimelanga ngamoko pa ko pesa nga sous faute ngamoko na ko boya ko kende kopa partir la mo ndenge bi makasi ka ngamoko na poko na ko tombokela nga to bimaki te mel siko to kolela wapi o mette que yo pesi yo avantage mais yo mo ka inisu yo c'est fait naza condamné ko bimisanga lo kwa na otinda mona muke lipa mais ngamoko na bimisinga ya moninga na okaka moite ngai kopi nyose komela nga par exemple yo kanga ngali kambetali lipa se kanga mena kene makolo na sa mo ibochola mena poko na zonga na sachet soko yebi muki avantage ako bonga fole kana salité soko chola mito kangi motema na difficulté te ba betelo maboko te soko teli na nzete ba bambio mabanga te fo manga yo kanga na vie o bozo kendaka o mvute mate comment vie na ngeza pa na ngana kabelanga mbikudi
Oh prophète le belangana nzoto nanga eza wapi distraction. Est-ce que li punga tuna li banki na simbeli nganga na oyebisa yo. Est-ce que mi sekretande batamba na mi ba kwa na ba difficulté te ba betela ngona nani tango mu sekretande mwana tika ba mama ba kufi tanto mobala mu sekretande ketela mwasi na ngamu kote ba fandaka camion le kebomiye mwana tika na mi tango kola korfele ali pa tata mwasi akoma mwasi munene na miri ndenge nini alela wa lupanga pe balamba kate so akutana na salita kolia wapi challenge yokanga eloko se bo mabiso bo kabeli bino moko batu misusu comme si basimisa bino ya nyongo oya mokili kwa mutatika na ndota so sela la mukabonga tuna erreur bozana ngo ya moni nga na revendiquer droit na sambela te tant que nzamba changa tant que mutu fona lukela nganga oyo ko bomba nga pesa nga raison na ko sala tuna terrain ba poste na ngeza wapi foyeba. Et puis, quand il a envie de temps, les rotosa, et elle a ramassé quitter. Liban de ma masse, ça va 10 000. Or, on a 10 000 n'a parlé, ça peut être une famille na ban. Calcul. On a parlé, on a 2 000 francs à Pessi. Or, 2 000 on a Pessi faux là. Mais balèque dans ta barotala, il y a un abisso, yo. Attends, ma salle prière, t'es content, ok, mais pas me le regarder. Yo, ok, une église de prière. Au moins, on a dit que tu pèses 100 francs. Zamba Kosunga yo, Zamba Kosunga bongo tiens. Yana makamba prière na ofumbonge bima. Comment ça na mokato ke copte ke prière tango tipo so babi amen. O si tu ko tondi sa olia pour prier mingi. O yeba. O d'ailleurs ko talola mais o umela to pesa monde challenge. Ya moni keba ko 5 salo na mukili to beta kano. Lo les a molimo mukili za quoi? Kwata. Basi retourner. Na zo bisayo. Ngata passer la bisinga alléluia passe ko bonga no di mananu. Amen si mona retourna na likambu nini po pesa na manka. Sakana yo. Ça a un challenge. Différence non yo za la radio na ba pasteur yo pe lelo za pasteur. Différence exacte. Ezande ke ngana tia kande sko Bible te mena sana kacha ya Bible. Na na raccourci. Kolonda kwa Alexa batuna nzela sima sana nzela porte. Porte munene za pona ba paya. Porte sima za pona ba kolonda ndako. Na bino nzela sima. Pananga to saka nzambe za la courage abuo lo les ape pembeni. Ngana ko kotsana ba verset kili te otika na manka ko excès de reba Bible ko tia nzambe su tembe na kosi kebayo za mo pa sika atala la mabe so ba pese mbeta ko ifala la malamu pa gagner confesse ba pese elika ke tikala awa o mona te so mesana ba kolonda ko ndobeke na mama papu maboko nano mona te pa bato ke siko zo banga so ko mesana bando bete pe ngo bigogo na kosi et bele ba yana nzambe ba mesana nzambe ko mona nzambe ka ko sans effet ya ngo moni mate ko mi ko pesa satan lo kumva nzambe ko mi se pete nga jamais Satan na ibi pesa utate rando na bango hotel banda na zalate ba changa ko cha na ena mukine fort na ngate na situka na bima shebiso na komi pe mutu ne o comprendre que nzamba koli sanga selo kwata siko na lande makam na nga fito zo changa reta na shataka ipa mona na ngate na kolukela ewa wapi yo rankine yo. Voilà l'ambiance. Hein? Mirabelé, si la taille canadienne vient en autisme maquillé, c'est Bambote Belé, na PC sous Mbote Belé, na Richard Bikouki, vient en amour les barons, na PC sous Bambote. Pasteur John, bientôt tu vas rejeter une émission na biso. Pasteur John Lelo, marié, célibataire, balandier de Fanus Balingba, état civil là. État civil, na quoi ça peut marier comme célibataire? Est-ce que Baletonda, ti Lelo, ba main sur ta nakala, mais qui te raconte boyango? Foyeba itikala kaiba batu bakansaka océan dans les kama nyo sona munene océan bima munene pona biyamba yamba so kimia batu banyoka makapase sa bakala muna ba manji po bongo bakenda ko kongola ba maina ba tresse so mvule beti yaka na rapport ke ko tele bali pa me mango dossier océan sur le kumwa pa ya pamba mutanyoka maginani kalamu kebayo. Voilà la pesimote na sénateur Lamfel babi les lits déjà en 2023 na katsa idio femme Sabeka Boata pama sanange di kalombo beauté plus argent na peso ba mote toujours na pasteur John vraiment to chité na émission na biso pasteur John lelo différence nini o sala na baso bazo sala divorce na baso bazo linga bakota na ndako libala wane komama partout ngana kamera moi so akoti libala moni créateur linga bo pese faute t'es assez trompé na landi bisi na poso pesa ki tourne moteur comme ça matadi na moni za ko kufa na pe maté foyeba zaka clair na vie ndeko ko boya ka mutamona mbiskada boy na été okolinga pe moi so landeke ne bandi mwana katete makama fa ko bendi nzoto o prévenir danger ko ko tsoma belé lobi olongo na fa na to so na vie mabe na ote o vérité boko tanga na ba propos ba tuté
chaque mutasana makambo azomona pas no gobi ma peuple mais pas nangeza kilo nano mona teke likambu pa no sali des okoki mengaka simo bominga nakosi schéma famille na pesa ba conseil au moins ni makambo lobi nanga wana oya libala mon frère libala bima kombo moko mais ça na ba façon différent et ana basi misusu bakebe bana mapango ko futela côté boke futela le roi batala novela c'est place moko na ba théâtre des place bando côté diabo et ana libala muso e côté rancune oya kana na mbonga malonga te akia ikaka mwansa yamba ko muke wana pa porte ba voisin comme isu zuwa oyo zo yamba ndenge ni boy yondo zo comme ça monela yo oh to kuteni ba locataire ndenge to utana bolingo na biso bozala te oya ko pesa nga conseil na lero tango ko appliquer lo ka baningo bomi libala ndere oh yana mabala mususu mobali na mwasi batana kana misu makambo ezongi bien mususu mwasi po libala ke ne famo na lituto mobali ne longi ere bozo ke la lituto ma njoka retere komi ya 4 mois nakosi siko libala makofi na ko talo ko 5 secondes nyoso ka kombo pona libala no tango schéma ya omoni ko 500 mabala te ngape na tea jamais bokabwana kote bo banda na zalate bokende so kote ko inde Adam na ifa bazaka sa témoin comment que tu rendre bongo ba tebelo rendre ko zalate foye bayo deux personnes ça troisième rendre bongo million sakana on appelle ce schéma ce que fait que ta ba marié te so za mokate ta ba kabola mbimbila lerni ce que toni simaluka ba marié pour so diso solution yo bi schéma te on ka marié ba ndela fête ngo pesa cadeau le koso au côté pesa invitation ce ba timelo ba bengano pa yo foye ba voilà, voilà, dernière fois nous télévision, tout ça, Pasteur John, tout ça, pour Pasteur John, tout ça, chité l'émission Abisso. Pasteur John, le nom Ramnini, Oyo Mona Ramabe, na malamu, na politique amboka na biso. Te politique amboka talingate. Ngana vivre na Congo, lokana za na Tchad, lokana za na Angola, lokana na Soudan. Na iba ke na Congolais kana carte électeur. Pour vivre na ngana iba te so na Congo so na zawapi. Pour ça na bantu na politique na kufa liboso na bango. Basalo bakosala soki ebongi na kobunga te nde natindaka 1000 ekolo na komona komi 4 ekolo soki mboka ebongi mais kolandela bango boye distraction nga natelaka pai na nge eza wapi nga naboya mvula ebeta po kope kobeba nga natelaka te ferrara nga tocelinga filme fo na nimba yelanga te mais kope mbonga ta 2 jours mai na nimba polipe eza wana kobomba nzoto yo challenger nga ba français agrome yelanga te ma belle na Congo so rebika français mamoko ko tipo politique tala ba tuto français ba ko ta politique na ba anglais na linga français na anglais te muna kwa mindondo yela biso na Afrique ngambo nga foki Congo lingala chiluba nde base côté ba munoko mboka bobote za makati fufeka banaka mingi côté français za makambo ko sebe ebele yo toyebi bino tala yoka challenge base côté wana voilà vraiment toujours chité déjà na émission na biso na pesi mote na ingénieur la Mampia na pesi mote les sous na vie na ngai Rodin motema ya maman na biso Jenny Pezo na pesi mote grande sœur na nga propre Iget Mbila motema ya Fede na pesi mote na Dinambila groupe solidaire kuna na Belgique bambote bisika bozali toujours chité déjà na émission na biso pasteur vraiment lilobano asuke rozalani na émission na biso mabanga na yo na lela bino tu forme mabanga saka na batu to monia omoni to la pete yango base eza challenge mate ya kwata soko kokite kufa bébé aza souté yo ke comme ça comme na championnat na bolongo to ndo banga baninga na Fares kota no na terrain yo gana beta ba match à 12h ouais bokimela la classe sans prime au termine à 0 pandika 0 termine à 4 mais qui ma terrain to bimela ngope ba jogo na vie faut ba place aux arts kolenga lenga te lisola ba to babonga ko tsango na mutu to ko simba kisipa tela cop makamo côté suki au niveau yokanga ndeko soko ke wenze na 100 francs tala matembelo kozonga soko zo lamba ko kanga misko tala moto ba voisin te pour bel estomac poli en appétit soko bando lamba ka biloko na mabe oteka moto na zolo na moto ba voisin pour ça mikila inter biloko ne komi na gwa kinini mo lingango okobela yokanga makam na lobia Pasteur John na lingana tuno question mouvement to chité derrière émission na biso lelo totali vraiment liwa bande ko na biso ba comédien vraiment ezolanda na batum suba lo ba kisi ba simba ki ba retour comme goya batum suba zolo bato mona ba sex tape belé ya bande ko na biso ba comédien tant que yo mona mboka Pasteur John conseil na yo ko rozala ni analyse conseil ça boy zaka ke ezande ko leli bango po ba soko tali batali boso ba kufeza bango te soko na cimetière mona chaque jour bato ba kufaka kena ba mort bato baza
liwa ya batu kozalaka champion kopesa faute te na makambo yebi te nazozongela chaque mutu atambolaka na ndenge oye moka yebi ndeko kokoma mpaka ezalaka nzambe mais ezala banzela mosusu yo moko mibomba à partir de la difficulté gérer yo ndima ocholama me oleka na période wana mokolo kosimba komona clair batu mosusu balingi bongo te alingi fo babetele maboko mupepe kuta zanga chambre akenda kokota mikangi meri moko tokoma mpe koluka ye mupepe keiwa mulungi elekimi est-ce que akendaki congé azaka kama pemi kote mu maito eba eri pa yaka makasto ndo banga eleki pe mingi pikoli banzete seke bena batatema siri ba mama leki foyeba Pasteur John, tout le monde a touché dans l'émission na biso, tout le monde a lelo qui batunion sont vraiment ba jeune garçon, ba tout le temps na envier ba biloko bon iPhone vraiment na mboko na biso lelo comme ça mibali biso ba PD, ba sikindumbe makasi pour na iPhone conseil na wezani. Te na bika eza difficulté vite vie eza challenge. Mutu mususu alingia yeba na message forcé. Ndeko ko boya ka challenge ya vite. Combien de équipes eza na stade bima champion corruption mais ba gagner na ndenga fraude. Ceux qui bangwe leka bien bongo bato bazonga ba bimsa vine bango lokumu samba leka na passe mukileza bongo nzamba chenyo sonzela moko mutu mutatrier facilité ezaka na avantage mais comme ça mutu suka pembete on est biso schéma nzela mutoki enyoko lisaka mais soko ozu ata muke ozana kimia koleka ba o soto monaki parce que batu mingi balingi pressé tala vie o matokita malamu na mabesangana pona côté misune zo mona malamu pocha lokolonya onyata soki te okopianga reso un jour donc on a fungolo vérité au moins mukili et comme na niveau mona so pese conseil tantôt ça nanzala conseil européen tantôt kufile ba parents conseil européen sa fille wana zotamna ba iPhone tantôt yene mtale saranda mwana mobala zo finge muyibi abimi muyibi pona don mais kaza na ngo soka lobi na fa normal ba kopia été tikaiba boso ba bomie mais so ba bomie ça mikumba copie na ye D'accord. Oh. Est-ce que tala so yokinga voilà la dernière fois nous télévision tout comme la sécurité na biso Pasteur John vie ata mo comme si na redévelopper kaka wana kuna nga toucher te yana ba kamoko batu bayeba te pamba ezate ofele ezate puis facilité na mukile zakate tala ka nzambe kolo yo moko monike na mukilo kokite osenjo longwe comme elonga webango na ebite ebembe kuso mibo mi basone basoka beta ngoni fimbu komanga na kokite na milongwe na nganza mapesike tumu kiloko milongo lisa afanga fokende lifelo tala ba dega mais na moni mukina kokite ngamo kolonga na longo linge kominga ngambo sakana seke yo zaka kolo yote yo na yo bozami bale basimbisa yo mesalera yo mesaya yo ya yote sakana tala nzamba pambola vraiment ata mkomsusu pona moni baninga msubazo finanga yo ebika tala na redévelopper chimsu boya na okota na ba profondeur makamna ebiso mon frère au moins un schéma tala anga ye batu ba comprendre te so ki to la pete o un avantage ndeko ko compliquer vite vie eza ya nzambe mutu moko asenga koma lelo te so ko tali bato ba ko koma lelo nzamba disqualifier ba ko za disqualifier ko ba biso yo titulaire yo basi ba comparer na mo way o ucho zuebe munika batutu ba so musapina matanga ngala bi bangwa tindanga na ya bote ifage za nde yete o ngane fagina kufa na pesa mutu wana oya kufa c'est important nga kutu waya tala ngati ne bemena senga mutu tike lokosa nde ya ndenge nini sakana yo menzamba otanga kazala na da media tana tongo batu bakama oya zaka ndenge ni libuma betoni ngata mbimi bangi bwaka taka damasi na ngamoko na lambisa so na tiki pourquoi doublaka pourquoi ndaka bike mutu aliaka mabema ina liambi mina sakana yo sakana base voilà la radio News télévision to comme déjà na suka émission na biso na pesi mote vraiment na merveille kalo la restaurant kuna na bandal juste na bakaya wana en face ya la police merveille base za wana na pesi mote lisusu na la belle Sarah Kasinzi va mote belé na pesi mote lisusu na master na nga et ma shop na idio fa kuna vraiment maître ordinaire design na victoire wana ba mbote belé ser na nga Jinif Kamala gloire la tendresse na pesi mbote lisusu na Benit Quezon ba bonne guérison bisiko zali passe lo beza anniversaire na nga ta mo souhait ça la bien balanda dio fanny nzamba pambola yo vraiment kitoko makasi obaksi un plus na vie bo wela anniversaire mais on est ça wela liwa bien mais parce que soa ngobongo soa ngobongo to wela ba anniversaire mais to wela ndé liwa pourtant je so pousse na liwa so comme appelé match le ngana ba pour le premier pololo tika de finale demi-finale finale netinga na sepela na koma mukolo mais na okendo kufa avant
faut tiana loi nature. Mais joyeux anniversaire na batu tout na yo open de konanga. Grâce, que Dieu vous bénisse. Merci. Année mo na vie, ça va pambola. Quand oh tu peux passer un anniversaire mo kono mo na ye, na tindeli bango pe hein. Bambote que joyeux anniversaire. Ya biso tu ezo yanga kona ngation anniversaire na ngezo ngaba simondre ba poussa ngolo kwa na prolongation. Na boya kokola. Ok, ma dépense à fait. Na ki ma dépense à fait na ki ma rende ko kindo ko mpaka 20. Pendant qu'il y a un danger. Voilà, Dick Kembes de Azalaki na sima caméra, on a balandia Dio News télévision, na pesi mbote na Dan Mosengo, na pesi mbote na artiste Sam, na pesi mbote na grande famille vraiment, bat nyonso na pesi mbote na bino, to kuta na prochain numéro na biso bye.